Esobe nga na mama zoba te. Nga ata olesaka nga, ozosala mabe, naloba te, nakoloba kaka. Soko boyi, zwa sai notyela nga biloko, pasola yango. Nga alobaka vérité. Nzambe ezozika wana likolo ya vérité. Mokili bato balingi vérité te. Me ngai nde naza boye, mwana. Ata osombeli nga jet, ata osombeli nga, nakoloba nini, osombeli nga train, mpo train basomba yango te, eza eloko ya leta. Mais soki osombeli nga train, ozosala mabe, nakoyebi soki eloko osala eza mabe. Nga naza hypocrite te, nga vivaka na hypocrisie te, na vivaka na hypocrisie te, leki na nga. Okomi monene boye kam nini? Naza na problème na Bonjour à tous et bienvenue dans ce moment d'échange, de partage, d'analyse de Congo. Ça, boyebi que ceux qui sujet quoi na réseaux sociaux, tokabolaka yango eteni eteni lokola communion. Lelo elali lipate, elali na ngambo ya famille Tumba. Bama ya Tumba au cœur du scandale. Qui profite de la situation? Les influenceurs, les youtubeurs, les détracteurs ya bama ya Tumba na bamama sociale to papa to pe mama. Nani ya bénéficiaire to gagnant na likambo oyo? Bondoki okabolama na niveau nini? Qu'est-ce qui se passe concrètement? Qu'est-ce qui se cache derrière tout ceci? Eza na avantage ya nani? Eza na désavantage ya nani? On en parle tout de suite après ce spot publicitaire, dans les moindres détails, avec votre coach de morning Mukusi Atalo. Bachangeaka mama te, est-ce que bachangeaka kasi bana? Bachangeaka papa te, est-ce que bachangeaka kasi mama? La question ezoko se poser, ezokotambola, ezokotambola, mokili ekoloba, baconseil ezokopesama en désordre à tort et à travers. Qu'est-ce que nous devons retenir de cette situation? Quelle est la leçon à tirer des enfants et une famille surtout qui se déchire de cette manière, n'est-ce pas? Suivant ce spot publicitaire et on en parle tout juste après. La famille, attachez vos ceintures, c'est la zone de turbulence. De nos jours, l'hygiène intime est une priorité. Voilà pourquoi Maliane vous propose des produits d'hygiène intime à base des plantes naturelles, testés et approuvés dans les plus grands laboratoires dans le monde. Maliane vous propose des thés de fertilité pour hommes et pour femmes, du thé pour bain à vapeur after accouchement pour soulager les maux de dos, gel intime pour hommes et pour femmes, produits pour les règles douloureuses, fibrome, endométriose, polykystie, myome, resserrement du muscle du vagin, trompe bouchée et j'en passe. Vous avez également des produits qui vous aident dans tout autre type de soucis gynécologiques que vous pouvez avoir. Ceinture abdominale, vous avez les protège-slip, les bandes hygiéniques et tous ces produits sont disponibles sur notre site www.maliane.com. Passez vos commandes à travers notre numéro affiché directement à partir de notre site et vous serez livré partout dans le monde. Maliane, pour une hygiène intime parfaite. Voilà, nous sommes de retour. Nous sommes de retour après ce spot publicitaire Maliane pour une hygiène intime parfaite. Tozara wana, tosalaka toujours baproduit Maliane, tocontinue kosalela yango, bathé de fertilité eza wana, baceinture abdominale, bagel intime, baproduit eza ebele ya bakyste, ya bamyome, ya bafibrome. En tout cas, tosalela baproduit Maliane. La famille, l'heure est grave, l'heure est grave, l'heure est grave. Je pense nasala live moko na TikTok, nasalaki mpe live moko na YouTube oyo nabetaki lisolo ya famille oyo ezokokabwa, na famille oyo ezokose déchirer, la famille Tumba. Mais plus ces jours passent, plus makambo oyo okoba, plus ces jours passent, plus makambo oyo okola, bavoice ya lolenge tout ezokobima, barévélation ya modèle tout ezokobima. Alors la question que je me pose: qui profite de cette situation? Parce que de l'autre côté, na côté ya bama ya Tumba, bamama sociale na soki nani, bango kuna na ngambo na bango bakoloba ke bango te nde babimisi bavoice na internet. Na ngambo mpe ya mama na bango, mama bango azokoaccuser ke mama sociale nde mobali na ye azwi bavoice, adécidé kotia yango na internet. Mais cette situation profite à qui? Pourquoi la famille n'arrive pas à résoudre le problème? Pour la petite histoire, bandeko bayebi te, jour moko tovanda, tolala, tolamuka na TikTok, tomoni kaka ma ya nani, mama sociale plutôt, Shela, azosala bavideo, azokobeta lisolo okeba soki osombi lupango ya famille, okoke kosomba soki mpe basima na tribunal, azobwakabwaka bajeton ya likambo bamama, etc., etc. Jour moko, petite sœur na bango ya impoli, Jenny, abimi, ye mpe alobi basakanaka na mama te, mama aza nzambe ya se, basundolaka mama te, etc., etc. Tokoma omituna: qu'est-ce qui se passe? Tomona kaka Shela aye mpe kobima. Bomoni bamama mosusu, mama mosusu akoki kozala bana na ye babali bazosala soki eloko nini, baosala soki eloko nini. Alors. Mama social, nsima ya kosala bavideo wana nde Jenny sikoyo kosala video oyo ezalaki un peu plus explicite pour comprendre que ça brûlait dans leur famille, ça pétait dans leur famille. Ti ndenge mama social azalaki kosala video ya koloba, bomoni bamama mosusu bakoki kozala bandoki ya bavie ya bana na bango. Azalaki nde kobwakela mama Viki oyo azali maman biologique, mama oyo aboti Maria, aboti Shela mwana liboso, Maya Tumba mwana mibale, na bandeko nyonso batikali ya basi na ya mibali. Mama wana, mama Viki oyo boomona na image, nde mama aboti bango. Mama azo kobina, mama apesaki mwinda jour ya libala, apesaki tonga na singa jour ya libala, nde mama aboti bango. Bazobwakele jeton, ça veut dire qu'il y a des problèmes. Et c'est plus que les jours avancent, plus tozo ko apprendre que ba problème baza nango eza ya lelo te, ebandi banda décembre. Bakangisaki petit frère na bango na Shela parce que ayibaki mbongo na ye. Pendant ce temps, bana bakangi maman ndoki, alingi évolution na bango te. Pendant ce temps, beaucoup de choses se racontent sur les réseaux sociaux. Alors, quand chacun a voulu se défendre et ils se sont retrouvés à la merci des médias, à la merci des influenceurs, des tiktokers, des youtubeurs, bakoti ntina bozindo na bokundoli. Eza te ke moto aobimisa matière, baopesa matière. Mama sociale akomata na live akoloba, mama na bango akomata na live bakoloba. Chacun veut tirer le drap de son côté. Personne n'a un langage conciliant akoloba ke bomoni ndenge tokomi boye, Nzambe asunga biso, sagesse esala, botia biso na baprière. Mais oyo biso tosenga eza ke bopermettre ke tosuka awa na débat oyo, tozonga nanu entre biso en famille, toluka toyeba situation kozala ndenge nini. Na ngambo ya Mama ya Tumba, Mama ya Tumba mpe asali video, alobi balive eleki ebele, balive eleki ebele, oyo aye alobi, oyo aye alobi, oyo aye alobi, bazoyeba esu te à quel sens se vouer. En tout cas, asengi: s'il vous plaît, bo calm down, bo se calmer nano un tout petit peu, bosala balive à tour de rôle, parce que soki nyonso bosali nzala moko, matière eosila avant. Matière oyo efo esala ata un mois, bosala yango malembe malembe mpo azozala éparpillé mpona koke kolanda balive. Pendant ce temps, lekini mpe kuna mpe Jenny aremplace na ye yaya na ye, ye akomi mpenza influenceuse, asala barobe à voile, publicité mabe, asala biloko boye, publicité mabe. Pendant ce temps, makambo ezokoleka ebele ebele ebele. Je vais vous donner mon avis sur le sujet, mais avant, j'aimerais mettre ces voices oyo echoqué communauté, ces voices oyo ebetisi bato libaku. Eza bavoice oyo nazokotia, eza bapassage médiatique ya mama ya bana oyo baoswana, ya mama ya bana oyo baopotana na réseau sociaux na ye moko, c'est-à-dire mama Martina live alobi, bana ba Martina live balobi. Je pense que sur TikTok, beaucoup de ba séquence ya ba live tellement ebele que non, kotia nyonso awa te. Ya ba voice ebimi, ya ba live ebimi. Na otia bino kaka quelques séquences pour vous donner un aperçu de la crise familiale chez les Tumba en ce moment. Je vais faire mon analyse, je vais donner mon avis et au point où maman akomi même mendiante, tokokóma mpe na partie wana pour que boyeba que makambo oyo ozala na baconséquences dans les jours à venir. Likez, commentez, partagez massivement le lien de la vidéo. Tozali ntongo, topartage lien, to invité bato nyonso, surtout na kolingaka likambo bafamille ebele elanda yango pour que permettre bato batire baleçon, bayeba nini bakosalaka, nini bakosala te. La famille est sacrée. Singa famille ebendanaka, mekatanaka te. Batumbi singa ya famille Tumba, bamaya na mama na bango bakabwani, ezosala pasi. Baorphelin de père et de mère, inconsolable dans les commentaires, inconsolable dans les lives. Doit-on faire des concessions juste parce qu'on veut garder les liens de famille? Est-ce qu'on ne peut pas imposer le respect, imposer des limites? Comment régler un conflit familial, une famille qui se déchire? Qu'est-ce qu'il faudrait faire concrètement pour sauver la situation? Parce que bamalobo ezokolobama na balive, bapratique oyo ezokosalama, bamakambo ezokosalama, je vous dis, ekoma barépercussion dans les jours à venir oyo ekozala na baconséquence moko très néfaste, parce que se laisser s'abandonner aux personnes oyo bataka biso na internet, bato bataka biso na bacommentaire, batiktoker, bato ya balive ya bayoutube, kosabandonne na bango, koconfie bango baproblème de famille, je vous dis, ekozala na baconséquence à l'avenir. Est-ce que les gens le font de gaieté de cœur? Bato bazosala yango parce que balingi baaider bino boluka solution, to bazosala yango parce que bazwi bino source de revenu, bazwi bino gagne pain, bazwi bino matière, bazwi bino sujet oyo ekokotela bango mbongo? Parce que apparemment, les gens ne prennent pas cette histoire que pour un sujet qui va faire le buzz vite fait. Ils veulent maintenir l'actualité pour se faire le plus d'argent. Ata basali nyonso, na suka nango bakokata coupure publicitaire na bato ya YouTube mpo bayebi ke kogénérer mbongo. Alors na minute oyo, problème ya famille ya bato ekomi source de revenu mpona bato nyonso. Est-ce que cette histoire, on va s'en sortir? Parce que soki bamoni ke ezotalama, ezobeta ba 3000 personnes en ligne, ezobeta ba 2000 personnes en ligne, est ce que bakolinga kotika? Mpo internet ebongaka tozala na sujet mpo tosala mbongo. Soki sujet ezokotisa mbongo, tokovanda wana. Alors, est ce que likambo ekosila ou pas? En tout cas, ce sujet profite certainement à quelqu'un. On va dire beaucoup de choses dans ce live, mais j'aimerais qu'on suive d'abord ceci et on va se retrouver juste après. Nafanza nazotalaka balive, mais bozosala balive mabe. Na moment moko na miniti 1000 live, tokotala nani tozongisa nani, mpo tozoluka compromis na makambo. Bamisusu basala ata lobi okuna, bamisusu basala lelo, totala moko moko ti solution kobima. Siko balive yango bozosala, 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 finalité eza nini? Bokabola neti boye, naza perdu, nakomi na kati ya nake tandambo, nake boye, natali ndambo, nake boye, nakomi lokola kizengi. Bosala ndambo ndambo, bopona lo bosala ata 2, bokaboli ba heure: oyo asali 15 heures, oyo asali 16 heures, oyo 17 heures. Comme ça toyeba, tolandela évolution makambo ezokende. Bo bozosala na désordre, bozokotisa trouble. Ah. Et atika na esoma matière oyo eza vraiment délicat. Ofosa ata 2 ans na toile. Sikoyo nde bosala balive nyonso ebele mbala moko, bomonaka saki un mois esili. Nazosenga bango, bosengelanga bango basala balive moko lelo, moko lobi, mpo toconsommer matière oyo. Be tosala ata 2 ans ou 3 ans, toconsommaka même matière ya famille Tumba. Nde bosala yango nyonso lelo, omonaka dans un mois esili. Nga siko bona osepela te. Point. Azokimanga point. Ye asalaki nduma mpo abokola daye. Nga na mwasi ya moluba, nakolia bongo mwana esika ekuti, nayeba yebi yango bien. Azokimanga point. Azokimanga point. Maria banda naloba na ye ke yo olie mobali azwa yo. Soki nayokaki sango ke ovandi epa mobali, ça se comprend. Yo mobali ekovanda epa no papa, napesa conseil te, natala kaka mpo baza baliesaka ngai yango. Nandimi kovanda nzala ko papa, nandimi kovanda nzala, na bloquer bango, nalonga banimero, nandimi nazwa nzala ko papa. Nde omoni yango oyo mobali oyo amemi na réseau, akasi babetisa bango maboko. Nzambe alolonga na bondelaka, ayoki bato ya mayele nde barépondre ye. Tosala zwi audace kofinganga mpo aza na motuka, me mbongo wana nyonso wana so bazwi yango, eza grâce na nga papa. Nde omoni nga mpena charité, nazala lokwa mote so naza nango, tokolia ensemble. Amen. Bato oyo naza na bango na ndako, baza bani famille na ngai, nazobokola bango kolokola kaka liboto ya ngai. Mpo nyonso eza koloba te, naza komikumisa te, me tokufi te. Mokolo mosusu moko obima na réseau, akotimani mpo na ntina na nga. Aye kokanga oyo mosusu azalaki gérant na ye, mobali asa acréer kaka bamvutuma mpo abengana ye, mpo atikala koyiba mbongo bien. Oyo ozomona ate kofêter bonane, papa kino fêter bonane na voice oyo Sara bimisi. Me yeba makambo oyo tobandi nango nde Sara azobandaki, ebandaki nango na décembre. Nabomba bavoice wana, ni famille na nga natinda te. Tala mobali azozwa telefone, ayebisi mwasi: "Tobimisa na réseau, tosambwisa mama na bino." Mobali nde atindi yango. Sara azoloba, na azokosa te. Mobali ayibi yango, so mpe mwasi abombaki, azwi telefone ya mwasi, azwi bavoice nyonso nde apesi Sara wana. Sara azoloba vérité papa. Depuis décembre, même famille na nga nabete moto lisolo te, même camarade bonga mpe naza bacamarade te. Omoni eloko ndenge eleki mobali. Tianga te, chéri, oyo telefone eza plus. Bon, minerval nanga na futi ya pasi. Enfin l'homme eza nini? Félicitations. Merci. Étape siko ya vie basi. Ma copine toujours, toati ndenge mona ma copine. Ma copine abwaka na lipapa. Abwaka na lipapa. Kasi ma copine yango asomo eh. Eh, ma copine mwasi azongaka mwa moke. Eh, kobota elengi mama. Kobota tongo elengi oyo. Olati nini na makolo? Nalati griffe nani kombo na oni? Oyo Hermès. Hermès, Hermès. Alati mwa te bato kombo eloko alati te mala. Makolongo toujours. Nauti okata mosenzi. Eh, maboko kana ensemble. Modi libongo. Lelo natikaki yaya teka. Modi libongo. Toujours. Moi depo. Depo ya moi. Ah, biso ozalaka bongo e. Depo ya moi. Toujours. Alandi nga nde na libongo na kati mosenzi. Non, yaya e, nga nakola na mbongo ya libongo, donc naza fière ya libongo. Oui. Toujours. Alandi mama na libongo. Oh, mama kulutu na biso eh. Très belle. Nakwela moko libongo. Naoyebisa bango. Ma petite sœur, hein. C'est ma petite sœur Vicky. Eh, likambo nene boye. Voilà, nous sommes de retour, nous sommes de retour. J'espère que Bolandi, Boyoki ba voice wana na tiango kaka, pour ça nous moi aperçu hein, il y a situation ezo se passer sur internet en ce qui concerne la famille Tumba. Nalobi boye. Maria Tumba, maman sociale, bana nyonso ba Jenny, ba nani, mama Vicky na papa Tumba bino tout boa mabe. Au fait, jusque là toloba tozoloba, jusque là tozoloba, tozosala baanalyse, topesa bapoint de vue na biso, mais cette famille, elle est mauvaise. Moto ya malamu aza te, moto aa na humilité aza te, bango tout baa baorgueilleux, bango tout baa mapeka likolo, moto aa na vie de prière aa te. Alors une famille comme ça, boza exposé na porte ya démon, ya tentation, ya satana, ya nyonso. Mama Vicky, tala ndenge internet ya envoûté yo. Ofongoli porte, okotisi kindoki ya YouTube, ya réseaux sociaux, ya TikTok na kati ya ndako no. Mama Vicky, oteki bana. Mama Vicky, oteki bana. Famille nyonso ezalaka na mabe, famille nyonso alaka na problème, famille nyonso alaka na conflit. Mais boyebi ke balobaka ke mama nde asimbaka fongola ya ndako. Mama so afongoli porte, oyebi bapapa bakosala baconnerie, mais so mama aza éveillé, so mama aza plus éveillé que sentinelle, soki mama aza femme de prière, soki mama aza femme de feu, soki mama aza éveillé spirituellement et physiquement, papa ata aza kati ya distraction, mama akoempêche makambo ebele ekota na ndako. Mais so mama aza na kati ya n'importe quoi, so mama aza éveillé te, c'est foutu pour la famille. Et maman Vicky, tu viens de signer un pacte avec le diable des réseaux sociaux. Dis-toi que ça aura des répercussions. Tout ce que nous avons comme image de cette famille, bana ba mutu likolo likolo, bana ba posé te, bana ba luka mbongo na bandenge moko boye, etc etc. Na kala ta oma ya tumba bandaka bando ba me fi alobaka boye ndenge to comprendre uti na famille nini. Tout part d'une éducation. Famille oma ya tumba bimeli mawa mawa mawa. Au fait, bano baza abandonné à eux-mêmes, bano ba na mama te, ba na papa te. Bao vivre lokwa ba orphelin. Koswana bano baoswana baoswana nde baoswana ba noko na ba tata mwasi oyo ba dia ba parents bakufa, siko bavanda na lupango ya famille. Parce que makambo ezoleka na kati ya famille oyo spirituellement ezalaka te. Mama se comporta boye te na bana. Omoni so mama baby na kimokolo, mais apesaka bino mwa ba base moko eko permettre bino bo vivre. Ekoko ozala te que eke bongo mutu moko aza conscient ya réalité ya vie à se maîtriser. Ozomona aîné de la famille ya mbutu mbutu, une distraite. Sheila, mwana liboso nde azalaka parent ya baleki ne tout. Na baluba so ozali mobali ndo ya chef ya famille. Bino kutu mwana mobali ya liboso epai ya bino na famille, tellement que bokomisi bango deya miyibi, bokanga bango, bomona bango déjà eloko te, non, bana impact te. Mais yo ya liboso, yo faka kozala conciliante, faka kozala na sagesse, faka kozala na maturité. Sheila, oza ata ni sagesse ni maturité ni nyonso wana yango te. Tozoloba te ke tobanalize makambo na bino, ke baproblème na bino eza grave te. Mais bomoni bino bozoyeba te ke buzobo bosala na internet ekopese nde sur bino. Mama ya bino asi asala vie, asi abota, esili mpo na ye na age oyo aza wana. So mobali akozwa ye, azwi ye, so mpe azwi ye te, c'est pas grave, aboti bino déjà, asi asali vie na ye, c'est fini. Ceux qui ont encore des choses à montrer à ce monde, à donner à ce monde, et à bino. Donc bino to retenir que boa famille a désordre. Papa na maman bato milangwa, bato masanga, zéro vie de prière, zéro discrétion, zéro intelligence, zéro sagesse, batanga te. Ba parents na bino. Et là to retenir yango wana. To retenir que il se pourrait que boza bana tata moko te bino nyonso. Parce que maman bino loba asalaki ndumba ntango bozalaka mikie na minute wana, papa bino azalaka wapi ntango ye aza osalaki ndumba? E bino mo bolobi yango ke mama bino azala na vie ya mobulu. Ka bino moko bobete biso lisolo ke Jenny wana abima na mobali so ya Rebeka, so ya moko na bino, so ya nani. Sikoyo donc bobeta biso mpe soki na famille na bino boza mpe famille lisusu ya inceste, parce que soki leki na bino ya mwasi azalaki na courage ya mana mobali ya ndeko na bino mosusu ya mwasi, ça veut dire que vous êtes une famille oyo bwaka na inceste. Ka bino nde bopesi bino biso information wana. Ka bino nde bopesi biso information ke na famille na bino miyibi baza. Mama na bino abeti soke mai aza moyibi et puis yo okanga mpe okangi su bandeko na mibali miyibi na ndako no, donc boape su famille su ya miyibi. Et puis non seulement nde boza wana, donc bino boza na malédiction mpo bokomi obokola na mibali. Donc yo mama sociale ozwa mbongo opesa mobali aya kobala yo ya kobala. Donc boza na niveau wana ya bassesse. E Maria na monene nyonso ya Kevin Issa, biso toyebi kaka Kevin Issa asalaka na Dubai, ateka mwa biloko, nasala bakope, nazwa mwa mike mike. Donc luxe nyonso Maria Tumba avandaka nango ezala mobali te nde atia, eza ye nde abokolaka mobali. Mwa moko moke aozwa ba placement des produits, aobokolela yango mobali. Donc boa famille aboka, bino nde bopesi biso bainformation wana. Papa ya bino aza inutile, irresponsable, Jenny aza impoli, bana bino mibali miyibi. Donc bino boa na mutu te na famille. Au fait boza ntela ntela, boza sans avenir, sans issue, boza eloko te. Baproblème na bino nde esali biso tozwa information wana sur bino na réseaux sociaux. Ezogêner bino te koyoka makambo ya boye, ezogêner bino te bainformation oyo ebimi. Bozobosanaka bino boa na babelle famille oyo ke lobi so likambo ebimi na babelle famille wana, baofinga bino lokwa n'importe quoi. Boyeba yango lelo, babelle famille na bino bakose gêner te pour que s'il y a un problème baya nango na réseaux sociaux mpo bahumilie bino, bakose gêner te. Elobi bozala surpris te so bandeko na bino ya mike babali te, ou bien bozala mpe surpris te soki bandeko na bino ya mike bazwi mibali te, parce que lokolo bino bofongoli ya obokola mibali, baleki na bino mpe baluka bazwa garçon mwa soin ya propre, basombe ya bilamba babokola. Exemple bopesi yango wana, soki makambo nyonso oyebima eza ya solo. Donc bolakisi biso ke boa famille mo sans éducation, sans éducation, parce que éducation bazwa yango na baparent. So bozwaki éducation auprès ya baparent na bino comme il se devait, bokobokola mibali te. Lokolo ya bokola mobali euti wapi? Mama bino azali na vie ya mobulu, seke mama ya bino abandaki kobokola bato. Éducation wana bozwa yango wapi? Neti nga nde naza boye, nga banda ntango na bandaki kokola, nga nayebi kaka ke ngai il faut mobali akipe nga, il faut mobali azwa nga en charge. Soit ye aye na 1 franc, nga na ye na 1 franc, tosangisi. Soit ye aye na 5 franc, nga na ye na 1 franc na nga, mawa, tosangisi. Nga nayebi bongo, nga nayebi nde babokola ya mibali te. Nga ntango na banda kokola, mama leki na biso banda oyebisa nga: toa famille pauvre, toya na eloko te. Obanda oboka mobali ndeni, obanda ozwa mbongo na opesa mobali ndenge nini? Ngai nayebi ke ntango naokola déjà, nayebi bakolisanga deya na valeur ya ke tosangisaka, totravaillaka ensemble. Mobali nde amelaka, amemaka 99% ya babesoin ya ndako. Mais comme apeke couple ya na crise ya mosu, mwasi nde na avance to mobali so ndeni so ndeni so ndeni. Nga mpena Nzambe asalaki nga grâce kote wana, nalukaka mokie na nga, ye alukaka ebele na ye, aye nango, tosangisi. Eloko nyonso ekomaka na vie ya bana eutaka quelque part ya kozwa mbongo. Olongwe ndako, ozwi mbongo, nozwi ndako apo bando obokola mobali. En plus de ça, boya baluba, epai ya biso baluba biloko mosusu elekaka te. Donc babiloko mosusu bino bose permettre ya kosala kaka nde toyokela yango na masolo boye, ke mwana nde apesa ye mobali mbongo, ke mama aswana ye na bokilo. C'est-à-dire boza mpenza na porte ya malédiction e mabe efongwami na kati ya ndako oyo euti na papa na mama. Vie mabe bomene, parce que ngai na ose pose kaka question: bana baa na facilité buzoba boye, bozoba ke mama asalaki ndumba, mama azoba ye mobulu na asalaki ntango bino bozalaka mikie, papa azalaka wapi? Supposons que mama bando asala mobulu pendant que papa azalaki na ndako. Donc au fait mama abino aviva na chibau mpo aza moluba, mpo boya baluba. Donc mama bino asala mpena chibau na ndako ya mobali ebokoli nango. Est ce que balien wana ekatana? Donc bino boza na basituation ya bachibau chibindi, boza na basituation ya bamakambo ya bongo. Biloko na Kasai bavandiselaka bakolo baya kokata balien, mpo so basali yango te eapportaka malheur. Alors soki mama bandaki kosala kindumba na ndako ya libala, bon, bino nyonso mpe bokokana makasi, mais bokokana parce que bozwi plus ngambo ya mama to ndenge nini? Ndenge nini tokoarrive ya kodétecter bana oyo baza ya ndako wana te? Mpo bino tu boya batumba na réseaux sociaux. Na mobulu ya mama akotisa mwana libanda te. E ntango mama anda osala mobulu, donc papa azalaki na kati ya ndako wana. Donc banda kala papa bino azala ne kaka échantillon, objet de décor, papa bino azalaka ne kaka inutile. D'après ce que vous êtes en train de nous présenter sur les réseaux sociaux. Et ma vie qui a maman moi ya misuga. Quel type de mère elle a été face à votre père? L'image de la femme qu'elle a été, parce que bana ba reflétaka mingi image ya ba parents na bango pe. Et dépendre ka na sagesse ya mwana ndeni a peser akabola ngambo na ngambo. Siko mama Vicky ndenge aza wana image oyo aza oreflete ya kibo mama na ye, image wana ya ma Vicky bino bozwi yango wapi? Bozwi yango wapi? Bokoli na condition nini? Considération na respect nini mama ya bino ando apesa papa ya bino? Traitement nini mama ya bino abandaki koinflige na papa ya bino? Ekoleli nini bokoleli? Boévolue ndenge nini? Ebanda oleka ndenge nini? Ça se passait comment chez vous au fait? Parce que votre famille fait flipper. Bobangisa. Bolakisa ke bolingani te, boa na solidarité te, bozala vrai te les uns pour les autres. Et leur mosusu, la vie que vous êtes en train de mener aujourd'hui eza résultat ya ba conséquences ya vie ya mama ya bino amena. So mama mna tambola na vie ya bien te, na vie ya mobulu, azala mwasi moko mabe ya likolo likolo, c'est-à-dire bozwi lokolo na ye. Donc nde bozana bozo vivre selon lokolo na ye, selon rythme na ye, selon lolenge na ye, selon ezaleli na ye. Au fait, boza ba fruit ya comportement ya maman na bino. Au fait. Et cette histoire fait peur. Cette histoire fait peur. Leo musu mama Vicky oyo ezo vivre lelo oyo ezo sama lelo na internet eza karma na ye nde azo payer par rapport à ndenge atambolela. Parce que soki ye ao reconnaître kasa mobulu to bino bozalaka mikie. Papa bino azalaka wapi? Était-il au courant? Peut-être que papa bino azala victime ya mama bino na ndako ya libala. Lokola aza minoko makasi, misu makasi, ya plus mama batekaka na wenze. Donc papa bino azali na mot à dire te, bato tu bando moni kaka ye nde mabe, peut-être ye irresponsable, peut-être que ye boye, peut-être que ye boye. Alors maman bino aprena trop le dessus, abima trop de l'avant. Peut-être que yango nde esalaka bo réaliser yango, bokomi lelo penchant papa, bo négliger maman, bo futisa ye mpona oyo ye asala to ndenge nini. Et puis po boyeba ke papa bino azali mabe, nani atia bino yango na mutu? Maman ya bino to papa ya bino? Mais quoi qu'il en soit, vous êtes une mauvaise famille, les Tumba, du père et à la mère. Pourquoi j'implique le père? Papa na bino azali sous pire que maman ya bino. Na famille nyonso, papa azalaka chef ya famille, papa nde azalaka na autorité, papa nde azalaka supérieur. Na ba situation tout ekomaka, c'est papa oyo atapaka la main sur la table que so papa aye atie pas discussion tout ekatani, problème tout ekatani, boyebi que papa yasi akweyisi, papa yasi alobi totika. Mais bizarrement, papa bino aza tellement d'autorité te. Ou papa abino, ça l'arrange au fait. Ça l'arrange la situation. Genre, il se régale. Parce que à ça, les vidéos, moko azo seka, azo ba internet eziki, internet epeli moto. Aucune personne responsable de son état. La responsabilité, c'est pas en termes d'argent. La responsabilité dont je fais allusion ici, c'est en termes de valeur. C'est-à-dire, aucun papa responsable paye à Moulouba. Ako vanda sa mama modèle wana. Logiquement, papa amne faka zala indigné. Ya omona kabimi irresponsable et lâche. Ata kutu ozaka su ndaku mona mwasi wana te. Mais quand ça se déchire, pèse de ton poids, tape le poing sur la table, tonne sur tout le monde, que tous les enfants arrêtent de sortir sur les réseaux sociaux. Si votre mère va choisir de sortir, qu'elle sorte seule, vous tous allez vous replier. Aucun de vous n'a le droit d'apparaître sur Internet. Papa lobby. Logiquement, si vous avez une autorité sur bana na yo, si vous avez une mukala bana te, si vous avez une soki situation ezoko arranger yo te que humiliation to nudité à famille ebima boye. Parce que ndenge eza boye, to tomoka da kindumba, ma to komo otuna quel type de père tu as été. To tomo déjà éducation bana modèle to mi tuna côté responsabilité papa eza. Logiquement, il fallait qu'ils attendent papa bimi tant tomoni vidéo to ka pena que papa taper le poing sur la table. Plus de sorties médiatiques, plus de quoi que ce soit muto loba sous tenga papa na lobi. Un point, c'est tout. Il n'y a pas d'explication, il n'y a rien à dire. C'est tout. Tout le monde se replie. Mais malheureusement, ce qu'on voit, c'est un papa qui se régale, qui prend la bière, qui fait le matoliste et ils s'en foutent éperdument des choses qu'il y a sur Internet. Parce que ezoko arranger que Vicky azala humilié à cause ya makambo na bango. Donc bino nde boza boye ba ba victime ya rando ya papa Tumba na ma Vicky, bazala na ba rando na bango, ba haine na bango entre bango. Sikoyo bino tango bo swana ye ezoko arranger, amiloba ah Vicky yo balolaka, tu avais retourné les enfants contre moi. Voilà maintenant aujourd'hui les enfants se retournent contre toi. Tu payes, voilà. C'est-à-dire avant nde azo huer penza Vicky en disant que okoyoka eloko nga navandi na omela mwa moko na otala yango lokola filme lokola ndako oyo ozika, expression oyo bolobaka mingimingi na TikTok. Au fait, ça l'arrange. C'est encore cet autre côté irresponsable que je trouve. Il y a ba parents, il y a ba mère, il y a Tumba. Le papa n'est même pas très papa dans l'histoire. C'est-à-dire le mec, il s'en fout éperdument de ce qui se passe sur Internet. Le gars, il est là tranquille en train de ricaner avec les enfants. Donc, la situation ne lui dit absolument rien. Il voit même pas les conséquences à l'avenir pour le futur de ses enfants. Ya koka koloba na bana, bokeba bana nga bobala, bobatela mabala, bobatela image ya belle famille, bobatela, botika koya koswana na internet. Boa famille mabe, boa na mutu te. Bano ba na batu te au fait. Bano ba na papa te, ba na mama te, ba na mutu te. Likambo ezosenga ba noko, ba tata mwasi nde baya kotelema baloba. Parce que ça faut bazala kaka papa Tumba na ma Vicky. Bano ba, c'est-à-dire ils sont dans la merde au fait. Excusez-moi, mais les enfants sont dans une situation beaucoup bimatée parce que chacun veut essayer d'avoir raison. Il faudrait que mutu moko azwa conscience au monde que la situation est allée trop loin. Mettons un terme à ça parce que ça peut avoir des conséquences. Parce que ça va vraiment avoir des conséquences à l'avenir. Ok? Ça va vraiment avoir des conséquences à l'avenir. Malheureusement, mutu apekisa aza te, mutu aloba aza te, mutu taper le poing sur la table aza te, mutu faire réfléchir de sorte que bato ba comprendre situation, ba décider ba se calmer, mutu aza te. Malheureusement, ces enfants sont abandonnés à eux-mêmes et le papa, apparemment, ça lui fait plaisir tellement la situation que il fait des vidéos, il rigole, il part rendre visite aux enfants, on ne le sent pas autoritaire. Comment est-ce que yo oza papa oza envie okufi te? Bana na yo baosala makambo mwa bona mama na bango oyo apportaka malédiction. Secret ya famille na yo eza étalé sur les réseaux sociaux. Ba vie bana na yo bamenaka eza exposé. Lobby ekoza na ba conséquences na ba relation na bango, na parcours professionnel na bango. Okoyo okata yango te pour l'intérêt des enfants. Okomona te ke na sa kanda mama ondenge azoloba kolongwa bilamba koloka bana, parce que ntango bana ba répondre ye, ye azomaudire déjà bana par le fait qu'elle répond. Baloba nyonso azoba tokotala tokomona, c'est déjà na malédiction. Otala ta te ke ekozala na baconséquence na vie ya bana. Donc yo ozomiloba a esala bango eloko te, nga mo papa na bino naza. On t'a dit que parce que yo papa oza malédiction, mama esala bana eloko te. Yo spirituellement oza na pouvoir ni soki déjà physiquement oza na pouvoir sur bana te, ozoloba te, otape le poing sur la table te, tu es sûr que spirituellement oza na pouvoir. Soki déjà kutu mwasi mama bana na yo azotrompe yo boye, ezoyebana lelo na internet, oza na pouvoir ni. Pekisa bana parce que ekozala na baconséquence. Lobi bamonaka boeduka bana te. Soki lobi bafingi bana oyo bamal éduqué, bosilika te parce que ezolakisa biso ke eza bongo. Botala manière dont borégler problème. Papa yo ozopekisa te, ne serait-ce que ça. Et puis yo nde oza papa bana, bobebana na maviki, bobebana na baviki, mais ntango ezokende na sens yake bana malobo azoloba ekozala na baconséquence, ekozala na barépercussion, azokabola bana. Ntango bana ya mibali basali mabe, bayibi, oui, je suis contre le fait que bafunda bango peut-être dans la police. Il y a des choses qu'on règle en famille, etc., etc. Bana basalaka toujours babêtise na ndako nyonso. Mwana mwa ayiba mosuni na nzungu, mwana mwa ayiba mbongo na saki, mwana mwa asala boye. C'est des choses qu'il faudrait traiter en famille avec rigueur. Soki ndeko yaya mwasi aye koyebisa yo ke ah, mwana no mobali asali, mpo bamama ebele bakota ya bana bango ya mibali, mwana no mobali asali boye, yaka régler problème de manière équitable. Ntango makambo ya moyiba wana ekomaki, yo papa, yo moko en tant que père, oréglaki situation na ndenge nini envers tes fils? Il y a ça aussi. Il faut bayeba respecter ya na bango mwasi, il faut baza na humilité, baza komikitisa. Ya ko monter parce que aza na ba raison na ye, mais bosala bango remarque te na miso ya yaya. Boke bogangeli bango sévèrement et puis boke bokutani na ye, bosololi ne de côté. Même en ce qui concerne les problèmes des enfants, omwaka ke papa azalaki absent, azalaki présent te, parce que na ndako papa azalaka, bato basantaka quand même rigueur, basantaka quand même autorité. Aosala eloko ta oloba eloko te, telema mpe kende oluka mama Viki. Bokabwana, mais boza na bana nano ensemble, bana baa na kati. Tu peux toujours aller. Parce que papa oyo boboti ne bana azalaka toujours na autorité en ce qui concerne les problèmes des enfants. Limite ya autorité na ye ezalaka wana. Ata mwasi wana abali mobali mosusu, so bao régler problème ya mwana na bango, aza toujours na mot à dire. Kende luka ma Viki, vandisa, eloba na ye: Viki, nga na tokabwana et tout, bwana problème na bana, tovanda, tosola, to résoudre situation. Mais koloba na mabeti ya kosambwisa bana na internet, bana babali, bana baa na belle famille, bana baa na baentreprise na bango, eza mabe. Lobi soki baopportunité ezoya esu te, so makambo ezoévolue esu te, so mibali batiki bango, so mibali babolanda bango, tokosuka nango wapi? Bana batulela biso basi kitoko boye, mibali minene boye, bana babebela biso parce que olobi baloba mwa boye, ekomi na barépercussion na vie ya bana. Pourquoi tokovanda te, tosolola yango? Oluki mama bana, ogangeli ye, ovandisi ye, olobi na ye etu, bosolola likambo ya bana. Mais ozotika ye akende na réseau sociaux. Yo mpo ozoya kaka, ozolakisa ke nga naza team bana, nga naza team bashela, nga naza team bamaria, nga naza na ngambo. C'est-à-dire bokaboli bakan, ye azwi baoyo bazanga, ye ozwi baoyo bazwa. Qui ne nous dit pas que ta démarche eza par intérêt? Qui ne nous dit pas que ta démarche eza par intérêt? Peut-être même mpe ke Viki, réaction na ye eza par réaction na ye, eza parce que azomona que bana oyo baza baingrat. Elle a tout fait pour eux, yo oye koapparaître na vie na bango. Après tout ce que tu as fait, osundola bango, osala eloko te. Comme bana, surtout bana basi, balingaka papa na bango ata asali ndenge nini. Je sais de quoi je parle d'ailleurs. De toute façon, allez, bakoma ozongelo et tout ça. Ye soki alobi, bakoma omona mutu, bakoma omona mutu mabe, akoma omona ke okomi koprofiter plus na bana ke ye. Le mosusu mpe eza zuwa wana. Alors essayez de vous asseoir, d'en parler, calmer la situation. Papa mombo oza na autorité te, papa mombo ozosala eloko te. Bana na bino baosala carrière professionnelle. Lelo Maya Tumba aa na contrat na entreprise moko songolo pakala. Qui vous dit que toute entreprise elingaka kaka ke baégérie nango bazala au cœur des scandales? Lobi soki mokolo Blisida Ami lobi: bon, écoute Maria, tu as eu trop de problèmes, bafingi yo, basali boye, j'ai pris sur moi, mais ton problème de famille devient pesant. Moi, j'estime que le contrat avec notre maison ne sera plus possible. Je préfère que tu résilies contrat. Maman sociale mpe bato balobi ne: ah, yo loko okomo manke mama no respect, tosomba esu bilamba epano te. Lobi so babusiness ya bana ekufi, bobenga bato bandoki. Si bino moko nde botiki makambo ekóma na niveau oyo. Bana oyo bakomi no bamillionnaire te, mwa mokie oyo baozwa, moko na bango ata moko ta na 50 000 $ na banque ya mbongo na ye moko, osala nango eloko te, ata 10 000 baa nango te. Ale lobi soki baza lisusu na eloko ya kosala te, so baza lisusu na activité te, so baa na nini te, bazobunda, bavivre au jour le jour. Réseaux sociaux esengaka apparence, zala soin, zala présentable, etc., etc. Biso nyonso toyebi ke oyo nyonso baavoir, oyo nyonso baprésentaka bazalaka nango, ça veut pas dire ke baa na mbongo ya ebele na kati ya bacompte bancaire. Lelo bainfluenceur bapréféra bavivre na matalana, mais en cash peut-être baa na elo ya malonga te. En cash baa na le strict nécessaire nde baza na baaka na de quoi vivre, c'est tout. Ba de quoi s'en sortir demain peut-être ekozala eza te. Alors bao se démerder. Ale bozolinga lisusu makambo ya boye eza na baimpact na bacarrière na bango. Lobi so babusiness na bango ekangami, mafiki esika na omona mpe mama mabe esu yango wana na papa oyo naomona mpe papa mabe, parce que boboti nzambe asala bino grâce, bozalaki na eloko te, botangisi bana oyo te, bopesi bango opportunité te oyo baparent mosusu bapesi bana. Batindi bana na école, bapesi bana mwa français, bapesi mwa train de vie mwa we, bokolisi bana no na vie ya Sonia pembe te. Comme ils ont été appelés à réussir dans la vie, comme ils ont été appelés à briller, comme baadi ya étoile na bango, tala Maria Tumba là où elle est arrivée. Pourtant bafille oyo basalaka bathéâtre batikali ozwa bacontrat lokola bamari ya Tumba te. Bafille oyo bayembaka batikali ozwa bacontrat permanent na baentreprise lokola bablisi, lokola bamari ya Tumba te. Mari ya Tumba est parti de zéro. Nous tous, on a vu sur internet, c'est grâce à Blisida qu'elle est devenue ce qu'elle est devenue. Asimbi mwa mbongo, asokoli, akomi mwa propre, abongi. Bato oyo bazala influent déjà des années, des années, bajournaliste à TV bazwa bacontrat, mari ya Tumba azwi te. C'est-à-dire que cet enfant a été appelé à briller, ezala na destinée na ye ke ake mosika. Mais bana na bino bakoévolue te à cause ya makambo bino bosala, parce que demain les portes pourront facilement se fermer pour eux à cause peut-être ya makambo oyo. So bango mpe baa na vie de prière te, baotambolaka bolumbu boye spirituellement bapapa mo, parce que prière ya baparent ebatelaka bana. Il faudrait le savoir, prière ya baparent ebatelaka bana, prière ya baparent ecouvraka bana. Bino bomonake boa na vie de prière te, bwaka na maloba lokwa bandoki, mais boa na vie de prière te, boa na vie de prière te. E bango mo mpe baaka likolo, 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 baza ta bazorefléter ata image ya bachrétien te, ya bato baa na vie de prière te. C'est un problème pour cette famille, c'est un sérieux problème, parce qu'à l'avenir ça peut vous poser problème, ça peut vous causer du tort. Lobi so bacontre esili. Mama sociale abandi oteka ye wana, visibilité ekei. Ils se sont pas soutenus mutuellement, mais chacun doit briller. Ça veut dire que bano bazala appelé à briller. Jenny oyo kaka monoko na impolitesse. Le mosusu, bato mosusu baopesa contrat na nsima ya ora Maria ami lobi na mbongo ya ofuta Maria te, parce que Maria okute peut-être cher, mais petite sœur na ye lokola aza na nkombo na ye, ntango balukaka petite sœur ya Maria Tumba, eloko na nga eza na visibilité. Le mosusu azozwa contrat na ora ya Maria, aoyeba te baomanke bayani respect. Mais comme tous vos enfants ont été appelés à briller, botala mwa mwana na barobe soirée balatisi ye na bamaquillage lokola mokolo aosala publicité ya voile. Mwana age wana so ake kobala, biso nyonso toba aza mwana moke, aza mwana moke, maosala publicité ya voile. Ye wana déjà comme ozwa mwa 2 3 placements de produits et permettre ke alongwe na charge na bino, akovoler de ses propres ailes. Qui sait, elobi ye mpe ozwa mobali ya kobokola, parce que eza nango na likolo na bino. Kisele mosusu lobi azwa mobali ya kobokola, mpo eza nango na lokolo na bino. Eza nango na lokolo na bino kobokola mibali. Oh, eza lokolo na bino. Qu'est-ce qu'on va dire? Qu'est-ce qu'on va dire? Qu'est-ce qu'on va dire? Alelo biso makambo bana évolue te. Bon, na baréseaux sociaux induire biso na erreur. Vous avez servi aux réseaux sociaux ce qu'ils ont toujours aimé. Eloko bango balingaka, bopesi yango réseaux sociaux. Les réseaux sociaux n'auront pas tort. Il faut ozala na sagesse. Bino bokasi bino boya baproblème koleka biso na bafamille na biso. So tobimiseli bino ya bafamille na biso awa, boza sûr ke ya bino peut-être eza kilo. Le mosusu ya bino eza pepele comparé ya bafamille ya bato ebele. Mpo ani bino boli bolakisaka ya bino problème ya famille eza spécial na illettrisme makasi bo, hein? Et vie de prière eza te, bozo s'exposer mutuellement. Et puis c'est ce que je plains encore le plus, eza mibali yango bakoti mpe na famille yango. Ezalaka te soki na famille baza na ya mobali te, baa na chef de famille te, baa na responsable te, baa mikolo te, baa na mikolo mwa boye te. Ah, so bazwi mobali, babata bana yango mibali, bakomi lokola bana ya famille oyo. Bango nde bakomi lokola bayaya, bayaka koapporter mpe bayaka koaider na korésoudre basituation. Bino mibali yango lokola ka baéchantillon kwa mpe baobokola bino. Comment est ce que basi na bino baoleka na réseau sociaux kosala rando na babokilo na bino? Bozopekisa te, bosala ndeni? Bavoice ebimi, eke ezongi, moto aopese na autorité na aza te. Wane kanga monoko, arrêtez tout ça. Passez sur les réseaux sociaux, demandez pardon à tout le monde, dites: c'est notre maman, nous l'aimons comme ça, on va régler notre situation en famille. Aucun de vous ne demande à sa femme de sortir pour faire un message d'humilité, pour que bimisa mpe ke yo mpe mobali na famille na bino baéduka wana bavaleur. Ntango yo mobali ozotika facilement rando ya belle famille na yo, mama bokilo na yo na bana ne etraîner na réseaux sociaux, seke yo mpe na famille na bino, seke boza pire, seke famille na yo mpe bose déchiraka, edérangea nango mutu te. Logiquement, yo fo esala osoni ke famille na yo bamona ke famille esika bango bakende bapesa masanga to famille ya prétendante na yo, bafamille moko ya basenzi bongo, famille moko ya oswana bongo, baobangaka mwasi nolobi amanke mama ya bino respect. Neti nga boye navandi, ndeko na ya mobali, mwasi na ye baoswana boye na internet. Ah, mais nayebi te soki likambo nga na osupporte yango eoleka te, ekoleka te, oleka te. Alors ntango bino bootika yango, seke boya mibali malamu te, bozo apporter mpe pe te, bozoprofite kaka na balumière na baétoile ya bana yango, bozoprofite na bavisibilité na bango, na bambongo na bango, nde baobokola bino lokola boya bapasha. Parce que soki mpenza boya mibali, boya na sens ya responsabilité na ndako oyo, aîné de famille ya mobali aza te, mwana mwasi, bino fo bozwa relève, bokóma bayaya mibali, bokóma lokola bachef ya famille, botelema, botape le poing sur la table, basi na bino baluka solution, bastoppe situation oyo le plus tôt possible. C'est ça la logique au fait. Rôle na bino yango wana. Comment est ce que bino mpe bootika likambo wana, ata oh, parce que bafingi déjà kani basali soki nini, etc., etc. Lakisa que tu n'as rien à voir avec ça. Impose-toi comme un homme, tape le poing sur la table, soutiens cette famille qui traverse une situation désastreuse. Pas normal. Bozojouer même rôle na bino te, bozojouer même rôle na bino te, eza pasi. Finalement, qui va aider cette famille? So babeau-fils baa na mot à dire te, so baparent baza na mot à dire te, basali na Nzambe baza te, bokende église te, bosambela wapi? Bapasteur na bino baomona bino te. Sikoyo famille yango, bato nyonso bakufa, banoko balaka te, bakoko baka te, batata mwasi baka te, mutu moko akozala chef ya famille te, atelema akanga likambo oyo. Ça part très loin et cette situation part très loin, ça part très loin. Je vais là vous mettre une vidéo. Nazo koapprendre Grâce Mbizi en larmes, nazo koapprendre ke mama ya bama ya Tumba akomi ne mendiante. Rien à voir. Nazala na ni na mpe tiktokeuse te, nga na youtubeuse, na youtubeuse, nga na moto ya Facebook. Na moto ya YouTube, naza na nga mpe tiktokeuse te. Naosala yango te Maria mpona prouve bino, non, jamais. Naoluka mpe guerre na yo te Maria, non. Soki naosala yango, eza parce que mama abengi, mama azwi telefone na ye, soit il faut eza bato bayebisi ebenga Grâce Mbizi, soit ye moko azwi makanisi na ye, amoni na bato ya réseau sociaux nasenga. Peut-être asengi na ye mpe déjà, bato asengisengi, mais abengi nga na telefone, asenga nga, alingi azongela commerce. Nakomeli mama Viki, naozela répondre. Soki akomata na live, naolaka ye na miso ya bato tu bana live, naolaka ye na miso ya Nzambe, naolaka mama Viki na miso ya bato tu bana live. Vendredi avant midi, naotindela ye 1000 euros, naotindela mama wana 1000 euros azongela commerce. Ce qui m'a motivé, parce que alobi alingi azongela commerce na ye, ateka mpo asalaka bazando na ye mpona alamba. Aza na comprendre, aza mama moko alingi makambo, alingi ka liberté, à l'aise, azanga eloko kolia, aosenga ebele te. Mama wana osengaka eloko kolia ezanga te, mwa bière na ye ezanga te, aosenga te eloko nasepeli, aosenga lopangu te, aosenga voyage te, aosenga super wax te. Mama wana aosenga eloko ya grave te. Alobi na nga ateka, azanga mbongo azandu te, azanga mwa mbongo na ya bière te. Hey. Tambola na mokili, omona makambo. Je dis, tambola na mokili, ndeko na nga, omona makambo. Bomoni, vie oyo ezalaka na bouillon te, bazwa yango mpe na baaventure te. Famille oyo ezofongola porte moko, bakokoka kokanga yango te. Ils n'auront plus que leurs yeux pour pleurer. Na internet boya kolela te. Je dis, na internet boya kolela te. Lobisisa pete, ntango kolumba solo, biso tu tokoyoka. Donc ma Viki abengi Grâce Mbizi na telefone, asengi ye mbongo. Grâce Mbizi asengi amata na live. Donc na ngongo tooloba, peut-être asengi mpe bato mosusu. Donc mama Viki akomi mendiante. Nyonso oyo pourquoi? Parce que bana ne bakipe ye te. Arrêtez de donner une vie d'apparence à vos familles, très chères influenceuses. Bacontrat, baplacement des produits to bamativi matalana, taka influence ya réseaux sociaux esengaka ke ovivre na bacondition ya bien. Ma ya tumba, nga nayoki na audio, boke kopesa soso na pendant période ya bafête, mais na ndako ya baparent na yo bazali na eloko ofete nango te. C'est-à-dire oke kosala, bozoki esala badon orphelinat, mais bandako ya batata mwasi na bino, ya bamama kuku na bino, ya bandeko na bamama, bafamille na bino, bato bazozala na eloko kolia te. Batata mwasi nake mosika, bamama kulutu, banoko nake mosika. C'est-à-dire na ndako ya parent na yo, ntango sango Israel Mutombo alobaka bandako ya parent na bino ezonga même rideau ya propre, bomoni ke sango azalaki na raison. Donc mama wana azalaka ata na eloko malamu mpona ofete nango te na fin d'année, mais bino bosalaki batapage ya baorphelinat, okei kosala badon ya kolia na baorphelin. La charité bien ordonnée commence par soi-même. On commence toujours par chez soi avant d'aller ailleurs. Ah, bana basi oyo, eza nini yango na bino? Likambo nini yango na bino? C'est quel comportement, ça? C'est quelle vie, ça? C'est quelle histoire, ça? C'est quoi, ça, eh? Elelo mama Viki akoma obenga bainconnu baaider ye, badépanner ye, basunga ye avec quelque chose. Mais mai ya tumba otambolaka na ba Range Rover na Kinshasa. Mama sociale otambola na car. Botia ba perruque à cher. Mais ba mama na bino penza bao se plaindre mpo na boye. Yango bato baoloba mama aza kaka mama. Bango nyonso ba mabe na mama ngo na bango bana. Moto malamu na famille wana aza te. Je vous dis. Mais quand même, le minimum. Mama komi ti na niveau osenga aide. Ti Grace Mbizi asala cagnotte. Soki cagnotte apese aobi aotindele 1000 € d'ici vendredi. Bato nyonso oyo bazoya lelo koluka kosunga mama Vicky. Baosunge kaka te parce que baokanisa ba mama na bango de gaieté de cœur. Ba mosusu baopesa ye kaka nde baosunga mama Vicky lelo lobi baofinge. Mama Vicky, poto oyo ofongoli ntango baofingo koya olela te. Kaka ndenge omata mikolo nyonso na ba live, baoyoko dans 2 semaines baobaye yo, bamama ekoki eza mpe nini, tosi tocomprenaki olekisi trop c'est trop, leni esilaka te, kebongisa na famille na yo, oza mama motema mabe, olingi oboma bana yango toni yo zela kala mingi te, dans 2 semaines matière no epola, baofingo awa na internet, continue koya oleka awa okoma osenga nga. Bato bakabelanga na volonté na bango, na apprenake basalelanga cagnotte ya 4000 $, na mona te, me bafingelanga ngo na internet. Bato ya réseaux sociaux baza plus toxique que asile de fou, baza plus toxique qu'un pervers narcissique. Bato ya réseaux sociaux, mbongo na bango baopesa yo eza mpo yo ocontinue koba makambo oyo bango osalaka bango baofingela. Epi bato baokabelo, la grande majorité bato bazo, nayebi te nani azokoche ya mpo ti mama Viki akeluka nimero ya Grâce Mbizi, eya na bato baokoche ye, baosala coaching na inbox, bafaire comprendre ye ke na moto ya bana no koolia na communauté mbongo, présente kaka ke bana no baa mabe, bakabaka te, bayedaka yo te, yo ozalaka faible, miso ya point négatif na bango, continue awa olia mbongo aa na moto akokatela pourcentage. Tia contacte Grâce Mbizi, tia komela bato, tia sala boye. Mwasi oyo aa na bato baokoche ye, bayebisi ye mpe communauté ekendaka boye, na nsima likambo olia mbongo ntango abanda obeta matolo. Mpo soki Grâce Mbizi aotinda ye 1000 €, baoyo mosusu wana batikali baotinda ye combien? Baoyo mosusu batikali baotindele combien? So Grâce Mbizi opesi 1000 €, baoyo batikali baopesi combien? Qui ne dit pas que déjà heure oyo bacode ekoma oya? Qui ne dit pas, qui ne dit pas que déjà heure oyo bacode ezoya, bacode ezoya, bacode ezoya? Qui ne dit pas que heure oyo déjà bacode ezoya? Qui ne dit pas heure oyo certainement que bacode ezoya, heure oyo certainement que bacode ezoya, baaide ezoya, baassistance ezoya? Bato nyonso baokabela wana, baokabela de gaieté de cœur. Ma Jaki, soki ma Jaki, ma Viki, lobi ntango baofingo kolela te, lobi ntango bakohumilie yo kolela te. E nyonso baosala eza arme bakoutilize contre bana na yo, modèle bakohumilie bana no. Yebaka ebele baomatisa na bapanel, baomatisa na balive, ebele baoyamba yo, baosala basujet no analyse, parce que baye na TikTok baoperce te, baokokoma ata na 500 000 abonné te, baokozwa baplacement de produit te na bacontrat te. Congolais alingaka te ke moto ayaki na zéro aévolue, balingaka moto azalaka na loboko ase. Donc ndenge eza na bamar ya tumba nyonso ozomona bana no ndenge kaka baévolue mokie, eya problème mpo na communauté oyo. Alors baoluka manière ya odescendre bana no, bana no baperce, bana no bazwa étoile kolinga bato ebele. Je dis bien, c'est pas tout le monde, il y a de ceux qui le font par gaieté de cœur, mais comment détecter les vrais du faux, c'est pratiquement difficile dans cette communauté, pratiquement difficile. Oyeba ndeni bato baza sincère na yo ou pas. Or blème mosusu nde baza baza okona, parce que eza baarme oyo bakoutiliser contre bana oyo mpo badétruire baimage na bango, bacarrière na bango, c'est-à-dire baasphyxier bango, baasphyxier bango, batia bango dans des problèmes, dans une position compromettante, na position moko ke baza suna eloko ya koloba te, baperdre crédibilité na valeur na bango na miso ya bato. E ntango babanda ofinga yo, est ce que bano bako kosupporter humiliation oyo okosubir na réseau sociaux? Après makambo oyo, yeba kofongoli porte eloko oyo okokanga te. Toyebi réseau sociaux ndenge ekendaka, baolakisa minu, baozwa o matière, balasha niki menga baza pi lelo. Balasha Peniel, balilasha Eliane Bafeno, bakendaka na bato ti suka te. Bokomettre l'erreur la plus grave ya koya koetale vie na bino na réseaux sociaux. Fait bosala ata télé réalité na chaîne YouTube, mwa bobonge bosala bavue, au moins scandale na ndenge apesa bino mbongo. Bopesi matière na bato, olobi bakozala bato bakoya koasphyxie bino na problème oyo. Sara Tola azwa malheur oyo olela difficulté à traverser na famille na ye, na papa na ye. Tous les jours na internet baviola ye na tata na ye, abota ye na tata na ye, asundola mwana moko. So bayebi kaka likambo no moko, bakoutilize yango contre yo mpo baasphyxie yo tous les jours. Ata bayebi ke ya mensonge, bakokosa kaka wana. Awa bosi bobimisi mwana wa moke Jeni, abima na mobali ya yani. Ntango bakobenge fille inceste na internet, bolela te. Awa bosi bobimisi mama osalaki kindumba ntango bano bazali mike. Mama, ntango bando ofingo bula, kolela te. E papa ya bamaya lokola yo olakisi koya papa irresponsable, ntango baofinga ona milangi, tia milangi na mesa, mela. E bino mibali yango bovandaka na bamaya, ntango bando ofinga no bagigolo lokola mibali tu ya ya be moto alela te. C'est interdit de pleurer. Pasi eza kaka que se rendre compte na porte bofongoli te, tant spirituellement que physiquement. Ceci paraît drôle aujourd'hui. Mama ozwi bato baodéfendre face à tes enfants. So mama oza na pouvoir sur bana yo te, wana autorité sur bana te, papa oza autorité sur vous avez déjà tout raté. Mais pour le moment, lokwa eza ndeye na matanga te, so okufeli lokwa bato baza, oza na okonsele motu to akende nde oréalise koperdre neti na minute oyo. Bocomprendre mamu tooloba te. Ata tolobisi nao na araméen, ata tolobi nao na kichinois, bocomprendre te. Ntango likambo ekokoma lobi, bokokanisa émission oyo nasali lelo. Makambo ekozala na baconséquence tant spirituellement que physiquement. Mazola mpe bosala mpe live yango ndambu ndambu. Donc aucune d'entre vous n'est sage. Ma ogarde kaka silence, sinon oza même moral, parce que so ozalaki d'accord nango te, olinga obima, ofukami, osala video bi pardon, botika wana mama ya biso, bozwa induire ye na erreur, parce que bainduire mama na erreur moko, ateki bana na internet, naoki pasi. Au fait, bino tu wa mabe. Papa oyo aza encore pire, un chef de famille qui n'est pas chef de famille. Et pas baluba, c'est grave. Nazotuna banoko, bana, batata, batatu, mokaji, bato wana nyonso baloba maloba baza wapi? Parce que famille oyo ebimisi basaleté moko, esengi basala bango bikilakila na baluba, esengi bango basala bango délivrance. Mais nasukisi awa, naloba su mingi te, na mambo ebele osala. Naye natuna bino boye: baporte oyo bofongoli, bose blesser tellement mutuellement, est-ce que demain vous allez encore vous regarder dans le miroir? Est-ce que vous pourriez encore demain vous regarder dans les yeux? Deux fois par moment, évitons de nous faire du mal pour ne pas savoir comment est-ce qu'on pourra se regarder demain. Na makambo oyo nyonso bofongoli, babokilo bota babokilo na bino ndeni, bana bota baparent na bino ndeni, baparent bota bana ndeni. La Bible dit: les enfants, honorez vos parents, respectez vos parents. Mais la Bible dit: parents, n'héritez pas vos enfants. Ya na bano basimba baparent na nzoto, ezala malédiction mpona bango. Question na ngai eza kaka, bandeko, question na ngai eza kaka: est ce que lobi makambo bocréer lelo, bokotala na elongi? Est ce que lobi makambo bocréer lelo, bokosolola na monoko? Est ce que lobi makambo bocréer lelo, bokovivre nango? Boblage, bozoblage. Vie eza na baaventure te. Bofongoli baporte mwa boye, loso maya so babengi bino mama bino akwei, bokima mbangu ti kuna ti mikonga maviki. So babengi, olobi bano bazwi baproblème, obima, obima, oya olela bano. Quand même, réseaux sociaux oyo, so moko bano azwi problème, boyebi so oza mama mabe, bakoluka bango en public. Yo ndo responsable ya malheur oyo ekomeli mwana no. Ata après 10 ans, baotenir yo responsable, baomisa bavoice ya lelo. Bamama, soki likambo ekomi bana oyo, eza yo. Lobi bana oyo so baéchoué, baoloba yo omodire bango en public. Satana ocombattre bango ti mutu na bango ekita na se. Tant professionnellement que physiquement. Et lobi même communauté oyo bako huer yo, ba tenir yo pour responsable eloko tout ekomela bano. Tozali awa. Bofongoli ba porte bokokanga te. Écoutez, ntango tobebanaka totikaka ata fenêtre moko ouvert ya réparation. Bino bobebisa nyonso. Bobebisa ata na terrasse na mwa ekala oyo ekopermettre osoto okatisa na ngambo. Bolongoli na libaya. Bozobebisa même possibilité de réconciliation moko ekoki koexiste. Bobomi nyonso. C'est-à-dire babi masuwa ata so ekufi libongo etikalaka. Bokausi mai ya libongo. Boboma nyonso. Batikaka ata parcelle ya réconciliation. Batikaka ata possibilité. Boloba na makambo esalaka moto akoyina na motema kotala moto na elongi te. Bozalaka bien. Nga naka moto ya baprincipe tellement que écoutez, le pardon n'est pas synonyme de réconciliation. Mama sociale asali video mwa lokuta asenga ye pardon. Ere bato balobeli pardon na hypocrisie, azongi alobi alobi na mama nete alobi na bamama ya mokili. Même si bofukami bosengani pardon, boassure que bokoka kose réconcilier. Parce que demander pardon n'est pas synonyme de se réconcilier. Ok? Parce que y a des relations oyo so bobebani fo bobebana. Parce que ntango olingi ozonga ekobomo. So bosengani pardon, boassure que bokolala esu ndako moko comme bana na baparents na bango. Est-ce que vous allez encore vous faire confiance? Vous n'allez pas avoir peur de vous poignarder dans le dos. Ya na bafamille oyo mwana mwa aleki abanda oyiba mingi na ndako, lobi nango basi bakoli bakomeli oyo mosusu baokota na ndako comme si de rien n'était, baovivre ensemble. Ya na bafamille ebele ndeko ya mobali ayibi mpe eloko na ndako ya ndeko ya mwasi ayibi mpe ko ayibi ecrée mpe problème mpo eloko mpo ayibi ezala mosusu eloko ya mobali ya ndeko na mwasi esali mpe mabe, blessé, epesaka kanda, epesaka kanda ya omona ke surtout so mama okotela mwana na mobali, so mama okotela mwana na ye ata ya mwasi, ntango mabe eza esalaka mpasi. Mais tolobaka te, toréagisaka te parce que tolingi toboma famille. Toexprimaka mécontentement. Okoloba yo na ndako na koyaka esu te, mais botiki parcelle ya ke so tokutani ata na matanga mwa ya famille tosolola, botiki parcelle ya ke so tokutani libanda ata na fête mwa ya famille tosolola. Mais bino boboma nyonso. Makambo oyo ezala na conséquence. Réseaux sociaux einduire bino na erreur, bakosi bino. Mama Vicky wana présence ya Saint Esprit na kati na yo te, wana Saint Esprit te. Ma Vicky aza te wana, absence moko flagrant ya Saint Esprit. Parce que so ozalaki ata na Saint Esprit na kati no mare, olingaki te oyo koexpose bana no nde osala yango. Malheureusement lelo bocomprendre yango te, bocomprendre yango dans les jours à venir, bocomprenaka yango dans les jours à venir. Makambo oyo ozalaka nango na baconséquence. Toza kaka na communauté internet esili te, bazongisi mpe TikTok yango na Congo, c'est que toza nano. Eloko esanga mpasi yango wana. Tout ce que je vais demander, ma prière eza que Saint Esprit afongola bino intelligence très tôt. Nzambe afongola bino mayele, boréparer. Nzambe aréconcilie bino, aide bino na corriger, na réparer esika mabe ye. Parce que bino mabe eyeka te, ekeme mosika, edépasse balimite ya tolérable, ekomi na niveau oyo ke mutu akopete, ekomi na niveau mpena ke mutu akopete. Alors j'espère que Nzambe akoaider bino boréparer, bato baaider bino. Mais réseaux sociaux ekosi bino. Fais tout, n'expose jamais ta vie, ta famille sur les réseaux sociaux. Makambo eza na baconséquence. Bakabeli yo maviki na internet, basimbisi bana no touche. La majorité ya bato baopeso eya badetracteur ya bana. Lobi eopese ebino. Bamaya bozalaka na réseaux sociaux, boyebi réalité internet, botiki mama na bino à la merci de tout ça parce que bosali orgueil, bokopekisa te. Yo Rachel wa mwa liboso, Nzambe otuna yo. Shela mama sociale, Nzambe otunu, Nzambe otunu. Osali responsabilité na yo te lokwa chef, lokwa mwana liboso. Nzambe atindaka motu mwana liboso te na famille pour rien. Naoloba no mpo nga na mwa liboso ya génération, c'est-à-dire na bakoko tu ya famille, nga na mwa liboso. Na libumu ya bana ya koko na biso ya mwasi, mama oyo, mama ya mama na biso, nga mwana liboso. Epa papa na nga na mama na nga, nga mwana liboso. Ozo comprendre? C'est pas pour rien koyaki moto ya liboso. Ojouer rôle na yo te, papa abino akosi yo, bato tu baokoso, parce que vous tous vous êtes aveuglés, vous tous vous êtes sous emprise du mal, vous tous vous êtes sous envoûtement. Tout simplement. Et l'internet a pris le dessus sur vous. Malheureusement, vous ne vous en rendez pas compte. J'espère que miso ofungama plutôt. Merci à vous tous d'avoir suivi la vidéo. C'est ce que je pense de cette famille. Ils ont besoin d'aide, ils ont besoin de prière. Tout ceci est en faveur ya bato ya réseaux sociaux, eza en défaveur na bango, parce que ekozala na baconséquence oyo lobi bakoko gérer te. Na mibali bazwi, bazorendre bango service te, babelle famille nayebi te bazoloba nini. Eloko oyo ezala na baconséquence lobi, peut-être bato mosusu kutu bando opesa mwana oyo Jenny bacontrat, parce que balingi baopose na Maria, akomaka conquérant Maria. Jenny oyo, ndenge wamonana na misuga, aomona mpena aosekoka nde mpo azala nde conquérant Maria. Toyeti ndenge aza bando otala Maria azo envie Maria. Mais est ce que mwana ayebi showbiz oyo ndenge ezala? Bakotinda ye mibali ya mabe, bakotinda ye bacontrat mabe, akosala eloko lobi bakosambwisa ye, nayebi te, bakofilme ye. Donc bana oyo baza à la merci de tout. Réseaux sociaux esepeli e bato baolela mpona oloba ke mama, vraiment mama basalaki boye te, mama asalaki boye te. Mama batelaka bana, mama batelaka mpe famille. Bakoka kozala na problème, baa na droit, balibre kozala na baproblème. Famille tout ezalaka na problème, mais na internet te. Biso tout wana bakomi bafamille na biso, internet te. Internet ya mabe, ebongisaka te. Tokuti baka bato ebele awa. Anyway, merci à vous, on se dit à bientôt.